Bonjour chers internautes, balandi tout ya www.congovibration.com avec votre émission Zoom de Star avec Jean-Cy Honda, les mignons garçons de la presse congolaise. Aujourd'hui dans cette émission, je reçois pour vous un artiste qui évolue au sein du groupe de notre leader, leader oyo azo cartonné mikolo, vu de loin, oyo akangi kangi, et puis artiste né oyo aza mikolo azosala pagaille ici à Kinshasa. Ba grand frère na ye bandimi ye, ba grand frère Modero bandimi ye, parce que maka bato balia balia mais balia te. Tala kaka na badali Miracle bandimi na madame Angelos, motema ya Dali Miracle babisi eluki contrôle bachangani nyonso Dali Miracle. Donc nde bomona biso, c'est grâce à Dali Miracle. Et puis sans oublier Chris Moucheni, le privé de Jean-Cy Luonda. Garde bien les secrets toi-même, tu sais. Dans cette émission, je reçois pour vous R10 le Foufouniard, babi Poto Angola, tout est à bloqué. Bonjour R10 Foufouniard. Bonjour Jean-Cy Luonda, les mignons de la presse. Big up na bana monde entier nyonso baolanda les Foufouniard en ce net moment. Quand nde nayebisaka bango, nga na bango ekomi déjà bomesano. Bango sa Nzambe mobulu, nga sans fufu vraiment mobulu. Naza lisusu na yo, invitation na yo nazwi, naleli fort. Ok, merci beaucoup, chers internautes, vous qui nous suivez de partout dans cette émission. Je vous dis, dans cette émission, il y a spectacle en live. Parce qu'il y a d'autres gens, bon, maté, bamona na bathéâtre, bamona moto oliaka fufu ebele, baolia moto olia nzunga fufu, bon, non te, eza montage te, eza montage te. Yango nga mpe nayokaki basurjection na bino, yango nayabaki lelo na Zoom de Star na oyambela bino Fufuniar R10 lelo aodémontrer. Mais avant en démontrer, parce que ici dans na kati ya restaurant esika Dali Miracle, mokonzi ya Chine, mokonzi ya Schengen ayambi biso. Donc la nation t'appartient, parce que Dali Miracle sans yo mobulu. Et puis sans oublier kilo ya ngando batombolaka na ndobo te, premier ministre, le paparazzi de l'Afrique centrale, Christian Ngoy. Yebisa ngai, bana Poto baolanda, parce que lelo eza émission, lelo tosala théâtre. Ngam na yambi yo, bato ya tembe oyo nyonso baka na tembe basuka lelo. Yebisa biso na bato baolanda biso, idéologie odame fufu pamba ne uta ezalaka? Oza na kindoki to oza normal te to eza kaka style na yo? Bon, vraiment, je suis le dans les mignons de la presse. Idéologie oyo, nakoki koloba te ke eza kindoki. Idéologie nakoloba te eza koloka, vraiment ezali style. Balobi na monde na biso ndenge naye pa papa na nga lelo Modero na ye su, namoni ve na nga ali lelo bapesi nga mpe chance, bapusani oyo mpe monde entier bobengi bino tout. Eza koloka te, eza kaka ke style nayeli bino na je balobi le Fufuniar na bino fufu pamba. Yango oyo vraiment kondoko bondoki bondoki eza te, eza kaka ke style. Oyebi tuna ngani, parce que ah, toza na kati ya restaurant Trésor Asia, mokonzi ya Schengen babiso oza na mposa mbata, il faut leka après Trésor. Bango tu baondima te na te Christian Ngoi, bato bakotada fufu mpo masanga oyo toomela eza Dali oyo masolo Dali. Mais fufu oyo bomona oyo, parce que eza spectacle, donc fo eza mama théâtre te, oyo eza émission Zoom de Star. Toyambeli bino R10 le Fufuniar. Nayebi ke place Jures Kembo azali grand joueur oyo bapesaka babetabeta, mais ye soir apesi seke gdg. Idéologie euta? Bon, idéologie oyo nakoloba euta na film Nkela oyo bato monde entier batala, Nkela engani na président na nga, je sali ya passage, Charlie Nongi, vie de loin. Tobandaki kojouer ntango naye na fufu, bayebisi nga, bayebisi nga lokwa opesa ye mbongo te, lokwa oliaki mbongo ya Jires Kembo, nga nazwaki te, olia fufu lelo boye. Nayesi ah, président nga mpe vi na nga eza fufu. Président vie de loin. Président na nga Charlie Nongi, vie de loin, ayebi makambo na oloba o. Ntango nazwi fufu na démontre bango fufu, nayebi si okela ye ngani ezalaki paga ye, bango tu bayebi sor nango. Esinga bi oh, mais oyo eza stino na bi prese, eza déjà ya kobotama. Nga banda inane naliaka fufu ya pamba, nalia kwanga te, nalia loso te, nalia lipa te, nga kaka fufu ya pamba. Dali Miracle nayebi ke aosha tembe, mais oyo eza vi na nga, bato tu bayebi ke fufu eza bon, eya chips. Ntango namona yango be nabenga yango keke. Ndenge eza boye, nayebi ke Jores Kembo, Pati Kembo, balifanto na pale bazala so da bamoni ozolia boye, donc bapesaka, epesaka appétit. Parce que bato baondima te na minute oyo baza ebele, bamare na biso baangelos, Angele osanti ke motema ya Dali Miracle, nga abengaki le cœur de l'océan. Babi mare aza motata na ye, mare aza na je na ye. Nayebi te, avant nanu tobanda tokitaka, okobanda nano na première boule moko te nanu na ndenge je. Ntango oyo eza boye, naobaka fufu naye osala badécouverte nango. Fufu eza na fer. Fufu eza na eza na eza na magnésium, eza na oxygène. Na senti bato bao comprendre fufu te. Fufu omona be fufu bazwi babwaki yango, mais fufu nde ifo liamaka ya pa po eza vie na nga. Cher internaute, oyo eza R10 le fufuniar. Bino bobomona première attaque abandi nano na première boule. Oyo eza théâtre te, eza émission. Et puis nayebi te so Nzambe apesa ye soyi na ye eza na makayabu, eza na bamadesu. Nayebi te Christian Ngoy ayokaka kaka sikoyo bobo bakashika bino mo bomona live. Donc aoliango avec appétit. Nayebisa bango kaka ke oyo eza théâtre te, eza émission mpe te. Tokaka kokuta mwa lisanga moko. Dali Miracle. Kilo ya ngando batombolaka na ndobo te, nayebisa yo mystique eza avec appétit. Nalinga nzinza azwango te mpo eza vie na nga. Cher internaute, na biso namonaka nga na ndenge ya théâtre, mais oyo soki omi baréalité moko ezosalema awa, osati moto alia avec appétit. Siko yo soki no eza déjà otiaki na badendo, otambola na badendo na monoko to ndenge? Te, dendo c'est trop dire. Nyonso kaka ke bana monde entier tout, oyo eza conseil na kopesa bino: fufu balia yango na biloko te, chips balia yango boye. Moni fufu. So goût nini ozoyoka? Parce que oyebi ke Moto alie makemba, moto alie shawarma, kosa shawarma de naturel yango. Moni Dali Miracle ane mutu oyo asali nga lelo boye, nga nayebi ye, mais fufu nakokabwa na ye. Nga akota prison mpo na fufu. Nabeba likolo. Nabeba na mwasi ya grand frère nanga mpo na fufu. Yonda. Natikono lia. Cher internaute, bino mo bomona R10, il est en train de manger avec appétit. Ah, toto na toza esika oyo Chine ezali, bakonzi ya Chine bazali. Ah, tona bashires matcha bazali. Ya mikolo babino vivant l'époque de Dali Miracle. So boyo se mokili na bato na ndenge na yo po bango ndenge abongo ba talaka esika motema ya mare na biso Angelos elalaka. Nga na obenge le cœur de l'océan. Bino mo bomona R10, to bino mo comprendre. Et puis toza esika mona batangola, oyebi batangola baza na Nazali na Jérémy H Langola. H d'Angola, Jérémy H d'Angola ya vai na ndenge na biso ya nsima kuna. Bi moto aye kwanza ezoloba dollar na dollar. Dollar na Angola eza te. Na comprendre te, mwa mobalo abomi nga mabe na dollar. Jérémy, je mange un peu, hein? J'arrive, s'il te plaît. Cher internaute, nayebi te so nakoloba nde nini. Mare na biso Pamela Chibaka la baronne, yo mo ozomona. Mosa otangi mare Pamela Chibaka ya Blaise Ebele Mobobo Mobos, naolelaka toujours. Moto azolia mpena boye, nayebisa bino. So baoli naolia be bapesanga bon appétit mpo aka na petit déjà ya kobotama. Na minute oyo nde na boye bagires Kembo baotala ojogo ya monene. Nabosani te oyo mpe naobi à tout honneur po ye nde moto asala nga. Tolongola mpena rai, tala kaka moto azomona. Nalobi rai mpona Gires Kembo. Oyo balobi stade na biso foyer Matete, bapesi yango stade Kembo ya papa Kembo, que son âme repose toujours en paix. Meilleur joueur Gires Kembo. Gires Kembo. To nde masolo ezosala to retrouve oyo na Léopard awa. Nayebi ke bientôt tozala nosu nde omentianga na invest nalia nano. Nayebi ke ye nabwakaki na bandenge moko. Te dameno avec appétit. Christian Ngoi, zwa mpena baimage bien parce que oyo eza montage te, donc. Nalinga baappétit te po baappétit ezali ya kobotama. Non, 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 si sanga appétit. Botika ya lia. Donc Ordi Mputu, garçon de disque, nouveau riche, yo mo ozomona fufu nde ezoliama awa. Dali Miracle, nayebi te so bokokama. Fort Christian Balabala na Munich. Christian Balabala, Christian Balabala. Christian, merci mpona passeport oyo osalaki, ebimaki déjà. Na retrouve bana Lwanda bientôt là. Merci. Nayebisa bino, nayebi te mpo bafufu na kati eza na dendo te, eza na mosuni te, eza na eloko te. Donc eza kaka fufu ya pamba. Ah, nayebi te, nayebi batyola ata likayabu ah, mpo na ngambo na biso kuna likayabu ezoliema lokola. Non, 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 non. Oyoka soni te oyo muna ngai. Non, non. Bango tu bayebi ke nga alia na arabe. Likayabu aloko ofingi nga. Christian Ngoy zwaka ye vraiment bien mingi mingi nde ye zwaka ye mpena bien ekosala vraiment kitoko ai bobo bakashika babi ha trésor aza mpe azali so bulo esili te okesu chine te double bransard Trésor aza donc euh, soki osisi bor oza na visa na yo mpena mbata kitoko na Schengen okei na ndenge ya jeu bino bomomona tembe esili fufu ezoliama avec appétit bakonzi ya nation baza wa bato bamemaka memaka bato bato bakendaka kendaka rien à dire sans oublier Christ ou pas corps présidentiel ozomona nde fufu ezoliama awa na ndenge ya tembe avec appétit ah bato mosusu boliaka yango bolia yango na mosuni me ye azolia yango lokola boulette ah ngai rdis yivi matoto ya kamla ya fufu hmm. Oza moluba te? Ngai na moluba te. Nini yango fufu? Ngai na mokongo na mbesi ngombe. Yo mokongo nde nini pena buta ndenge azolia pena mosuni bene sangala double king atoliaka na chambre ya suka me nayebisa yo niveau fufu yo oliaka na biloko ma beni sangala me ye pena azodame. Tozani awa Jérémy Las d'Angola. D'Angola, Las d'Angola. Eh, yazaka na ba David Lutete, na ba lokola sapatu. Eh, eh wana siko ne no se ya sina ni. Ya sina amitié. Bonjour amical. Euh, Jérémy d'Angola. Babi osentir ya Angola ekiti na kati ya Kin Junior Bondo. Ya ata mwana Junior Bondo donc babi rien à dire. Eh, Nzambe na ngai. Ah, Jonathan, babi napesaka mbote pa Jonathan. Napeka mbote Jonathan. Nayebi te, nayebi te miracle dali miracle nyonso oka yo tembe kosila mpo fufu ezoliama awa na ndenge ya tembe. Rams ya Gaillard le géant garçon de Paris. Eh, motema ya mare na biso BBC Oligo, l'application la plus difficile à manipuler. Tala nde R10 azo manipuler fufu. Eh, po awa tovanda na biso toomela toomela na biso ah, Dali miracle asali mwa miracle na ye. Faites comme chez vous. Hein. Ah, on est là, attends. Ah, tozomela, mais ozoliaka fo. Bon, banda tobandaki omela, ye azomela te. Ah. Yo, namonaka na yo lokola Jires Kembo akomisa yo teti. Eh. Aya na bajoueur babeta na bango basolola, mais Jires Kembo ah, nayebi te. Jires Kembo plafond mpo balobi palin oyo nazalaka eza ye soki naza boya mbiya baliketa. Faut changer palais, palais ozofuta eza 100 $. Jires Kembo ayebisa nga bina zela bientôt la mosusu eya bainternet baotala nga ti, mais Jires Kembo baobi le grand jogo ya ah, Pati Kembo nabosani te maître na biso matete. Pati Kembo babi yo, c'est-à-dire que maître oyo azalaka soki aye alataka lokolo magique. Hein, moto ayaka omona moto akweyisa maître Joboro ya matete Pati Kembo à l'époque, ozatike maître ayaka na swag basket bien makambo bien, donc eza babiloko moko eza déjà inné. Sans oublier héritier Minimbo bana tu ya ngilima naomona ve nanga Igeluville déjà à Kinshasa, rien à dire. Christian Ngoy zwaka mingi badivio mpo bato ebele baondima te zwaka yango nga nayokaka ba Chris. Cédric le charismatique, l'homme qui fait la prostitution du dollar, le papier du dollar t'appartient, rien à dire. Babi moto ba sponsoriser biso bakala mingi te, donc tozelaka mama bafufu esila. Babi obandela yango lisusu. Ebele bazondimaka te koto bato baolia bambolongo bato baolia banini. Ah, tembe ezosila bato bana poto bana kini fufu yango ezolia me namoni lokwa fufu yango mpe ezokangamakangama eza fufu ya mboka nini? Vraiment fufu oyo de fufu ni aliaka eza bafufu nga mona nayebi ndenge ezala awa. Nous sommes en pleine ville, balingaka biloko ezala ebele. So bayebi kosalela fufu te. Esika Jansi Belesi aliaka, po omoni esika oyo tovandi eza esika Jansi Belesi aliaka, bato baza ke ba bon ba contrôlera ville oyo donc eza butu to moi. Nde naolia boye napesi mbote epai ya Héritier Minimbo. Tonton Héritier Minimbo, tonton Héritier Minimbo. Na ba Nono Ndembika, Nono Ndembika, sans oublier Massa nanga Olivier Ndembika depuis 001. Master, j'avais vu eloko osalenga Sinda Mika wana esalenga pena grand garçon, sans oublier Niber Mumaka, Ek Mouk Maka, donc on a bato nanga tout. Dali, Dali. Dali Miracle, parce que nous vivons l'époque de Dali Miracle. Dali Miracle, donc sans Dali Miracle, m'a plein. Yo kaka mais bon ndi marate. Chers internautes, oyo eza tembe te, oyo eza tembe te, nayebisa bino. Au sentir que Christian Ngoy, les paparazzi d'Afrique, sans oublier Arlette Mvodi, il guette l'argent. L'argent l'appelle maman, sans oublier 6 fois cassé. Ozomona. Bungana 6 fois. Pati Sambaleta, Pati Samba Sambaleta. Sambaleta, mais Pati Sambaleta, sans oublier Ben Dol, ce festival à Bilamba qui était déjà à Kinshasa, il est déjà rentré, donc là où il est, de big salutations à toi. Donc, bah, Chancy Belé, si Bazali, malgré Bino, bon, la pote, biso, dans la, bah, Chancy Belé, si Tozo Léa, Tozo Mela bien, parce que nous vivons l'époque de Dali Miracle. Cédric le papier, l'homme qui fait la prostitution du dollar. On a dit que bah, Cédric Bazali, bah, Dali Miracle Bazali, bah, Chancy Belé, si. Branly Malola Lenzolo câble, Branly Malola Lenzolo câble, mon frère, mon pote, toi-même, tu sais. Yo mozo mona ne R10 les foufounières azo sakana. Malgré beau pesanga comme madame, mais tikaka to belela na komona Branly Malola Lenzolo câble, botane R10 azolia, tozolela mingi ne na Jires Kembo, Jires Kembo. Bi jogo na biso mikolo oyo, jogo na biso azosola na biso. Ya les na mignons bato sans ba bureau. Ba bureau, Jires Kembo. Nabosani te Héritier Minimbu. Tonton, tonton Héritier Minimbu. Tonton Héritier Minimbu. Pe nabosani te Laetitia, Laetitia Ngolo, mwana Popi. Mwana Popi ya mukolo na Londres. Laetitia Ngolo oyo tosola na yo wana. Mwana Popi ya mukolo na Londres. Liaka na yo bo boye aussi soit petit. Cher internaute, bino bomona R10 les foufounières azo basculer mokili na kolia fufu apamba nano esalema te. Balia baba dive na ba damas na ba fumbwa na ba Kaka Archange Mubwaka na Canada, Ronald Bowman Masananga, napesi lisusu Roland Lubanda, napesi yo mbote Masananga, Tieno Masantima Masananga na Sudaf, bino yango wana vraiment. Donc wana eza naka ba dédicace eza bato basalaka ba bien. Bo contacter, excuse, bo contacter R10, donc boza déçu te. Bino moboyoki babi mikolo mokili esimami na pa R10. Moto azolia biloko avec appétit. Rien à dire, rien à dire. Bino mobomona nayebisa bino cher internaute, r moko mpe r mono tokata mpo tosola netaka émission oyo eza émission mo boye oyo tobengisi nde ye mpo tosola na ye toyeba vie, mais tellement aza assoiffé ya fufu, tellement azalaki bato bazalaki assoiffé mpe bamona boye en live, bamona nde moto aliaka fufu en pleine émission. Nayebisa yo, nayebisa Audrey Mutelo, oliaka na yo mokosi. Audrey, okosaka biso ndenge oliaka biloko ya lipasi, okosa yo mo ozomona nde fufu ezoliama avec appétit, babule ezosilaka ase kosila eza te. Ah mama, montage eza te. Ah, bozomona exclusivité GM Image J3 Musampa boliaka à l'époque bafufu ya dégâts na biloko oyo eza mpenaki moto azolia fufu ya pamba. Je vous dis, cher internaute, makambo oyo, ah, R10 parce que obina Moso olia fozala na sentiment, tosola na biso. Bon, tosola no sikoyo, topema mpe na ndambo mpe na ndenge bien, topema mpe nanu, tosolola mpe nanu na ndenge je osala mpe bien. Sisaka bulo oyo eza, tocontinue nango, tosilisa nanu, toyeba nanu avino ya moto oyo. Eh, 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 cher internaute, je vous dis, nayebi ko nde nakoloba te. Die ntsuka Francis Wawiza, Jise Mwanda ve nanga, Jise Ntingi, ozomona R10 bondimaka mpe mpo mosala ya fufu ezosalema. Yebisanga nano babulu oyo olie wana sikoyo. Mpo topemi nanu, mpo boye ekomaka émission moko ozoliaka, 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 yo mpe okolia. Tokima nde monotonie. Lo ezalaki ke na ye rd le fufunia face ya mignon de la presse. Tant que le fufuni akozanga matosi te, mpo eza matosi, cake, chips, bapia soyi na nga chance kaka nde bamesano pia soyi na nga chance. Pesa soyi no chance. Nga fufu vi na nga, fufu na nga, ndako na nga mobimba na saki ya bafufu. Oyo eza opesa bacomédien exercice to ndeni ozalaki na kanda? Bon, kanda, c'est trop dit. Nde nalobaka, eza kanda te, eza kaka ke na mosala faut koya na particularité. Nga particularité na nga na ye nango, mais naza bien calé makasi mpo Nzambe oyo azobatela nga, ye moto apesa nga bainspiration, ye moto apesa inspiration, ye moto apesa baencouragement mpo nasala mosala malamu, nasepelisa bana poto. Baletisa ngolo, mwana popia mokolo na Londres, ayebi makambo oyo. Sacha R10, masa na ngai, ayebi makambo oyo. Seke bamasa oyo tu bana poto bayebi ke R10 le fufunia asalaka makambo ya malamu mpo bato na ye basepela. Kaka nde Jires Kembo, le grand jogo, ye nde moto azosala makambo ya minene mpo wana na kokosa te. Je confirme, je confirme, je confirme, R10 le fufunia, palais na ye c'est Jires Kembo. Partenaire officiel. Partenaire officiel nanga, c'est Jires Kembo, ye moto azosala makambo. Merci vraiment na Merveille Bope mpo ozosola mpe tia na se Jonathan Bolingi. Merci vraiment, bon, bosala makambo. Oyebisa ngai, na minute oyo oza na succès, président Vue de Loin mpe aza na succès particulier oyo ya bafufu, toyebi ke Modero mpe aza na succès, osala bongo mpo odimine bango to ndeni? Bon, kodimisa mpe chance. Kodimine bango, c'est trop, c'est trop dit. Nalobaka elo mpo na mesana, trop dit. Bato tu batala ezemi ya Modero, basepeli mpe. Nayebisa bino, botala sikoyo film bino ezoya, Bolingo Internet. Une fois dio recommandé monde entier mobima, R10 Fufunia avec Modero Totokani, tozojoue lisusu, tojoue na ye lisusu. Film ezoya, seka bana poto boza desi te na osepelisa bino. Bato tu bamona mise en scène, ngai oyo naye na émission, bayambi nga comme invité simple, mais nayeli bino kaka kenda kozangisa fufu te. Mpe bolinga nga nango, bolinga nga nango nde bozosalaka nga nazala particularité na ngai yango. Naodimine président Vue de Loin te, naodimine président na te. Bango nde batiki kaka nde place moke, nga na vandi, eza kaka pusana, nga na vanda. Est-ce que lelo mpo ndimaki ozala na buzz oza nango lelo? Bon, kondima mpenza na ndima te, kondima mpenza na ndima te, mpo Facebook ekóma nango plein, WhatsApp ekóma nango plein. Merci vraiment na Jires Kembo mpo yo kotisa nga chance, palais na nga se yo. Merci vraiment na Jires Kembo, je confirme. Wana mpena, sans vous mentir, Jires Kembo oza nga nazo, nga na ndeme, nga na ndeme mpo nayebi Jires Kembo, nayebi Pati Samba, kutu Sambaleta ayebi makambo tooloba. Jires Kembo, Pati Kembo, nalobi ete merci na Jires Kembo. Bana poto oyo alobi na ngai na dévoile te, me ngai na dévoile yango. Bana Angola, le 10 novembre naza na Angola, na ojoue chez ma Monique wana. Le 10 novembre, démonstration fufu ezala kaka. So nasilisi wana, le 15 novembre na Lukapa epa boss na ngai. Nayebi ke bozozela ngai, bana Angola, bozela ngai tout. Na baoyo baopirate babiloko na nga, bapirate kaka, mais eza nango dire te, mpo nga eloko te. Baopirate moninga olia eloko te, motoki na nga boye tana bafufu, mais bino boopirate nga ebele, mais eza nango, eza beza. Oya mpena na mboka ya bangolais place. Mpena na mboka bangolais, naokende ojoue wana. Wana eza na makasi ya Jires Kembo oyo asali makambo wana. Soki nazongi wana, ezala na makasi ya Pati Kembo nde asololi. Bana Sudaf, bozela nga, nazoya. Tunanga nini ekomobangisa ngai, yo Jires Kembo, nga Jires Kembo, oyebi ke bato mosusu bakokotisela biso mpe badiabo. Te, soki bakotisa badiabo, etali bango, mpo nga mosala na ngai wana nde baosola kaka. Letisia Golo ayebi bamasa na ngai, baosola Sacha R10, Glodi Sonso na Panama. Merci vraiment bamasa oyo bosoutenir base oyo, bosali, botomboli banderole. Komona nani Glodi Sonso, mpo nayebi Dadi Sonso. Ye sikoyo Glodi Sonso atomboleli ngai banderole na Champs Élysées, ayaya naloba. Bon, sikoyo tokoba koba, parce que tokomi déjà kovide. Tala kaka yo déjà, bapeti na yo ezalaka mwa genre. Yebisa biso sikoyo, na minute oyo, R10 Fufunia, Buzz Poto, Angola, Kinshasa. Sikoyo oyebisa ngai osala ndeni vue de loin ozoyebisa nini? Bon, oyo eza kaka motu ya kaka ke na respecte babiloko na biso nyonso ya groupe, baprogramme. Mardi, jeudi nazala na rep, vendredi tozala na tournage. Eza kaka ke Kami tosesi groupe na te, groupe te. Naza vraiment pas président na nga fidèle, ye moto afaçonne nga boye. Sans oublier ve na nga Modero Totokani, mon papa Modero Junior yeyo, merci vraiment, merci vraiment. Na baptisé bon. Ye moto abaptise nga yango, bana poto babaptise Modero Junior. Nde bosalaka bana poto, bino boza wana. R10 aza mpona motu nyonso, bobenganga, aza mpenza mpona motu nyonso. Rappelez bango sumwa numéro ya téléphone. Yoyebi kaka na badérangeur, bokota kaka po bino tolemba bino. Bafille ya Facebook, baya ya Facebook, baya ya libanga, bafille ya libanga, nayebi te so bokutana nango. Omona adérangeaka yo, adérangeaka ngai, adérangeaka Chris Musheni, adérangeaka Christian Ngoi. Donc nyonso wana kaka mpona dédicace, mais apesaka numéro. Merci vraiment. Numéro le Fufunia wana, ozwa manager te, ozwa nga moko: plus 243, plus 243 81 56 93 124, plus 243 81 56 93 124. Bernice la poupette grande na Ngola, yo oyebi. Bénédicte Macarty, mama sociale, yo moko oyebi na France wana, tosololaka na yo vraiment. Numéro yango wana, R10 Boline, Facebook, bozwanga moko. Ok, cher internaute, c'était l'artiste R10, le Foufouniard. Binomo Boyoki, Binomo Bomoni, en exclusivité. Le foufou se mange ici, je sais pas si c'est un chewing-gum, si c'est un chips chez lui, je sais même pas quoi dire. Talara omonake Bangelos, Bangelia. Esali bango mwa genre place azali, nayebi ke azolanda émission Zone de Star, parce que alandaka, alandaka yango mwa trop. Bato baokamwa mpo bato bamonaka na théâtre, mais vous avez vu en exclusivité na kati ya Zone de Star. Bomona ndenge fufu ezoliama sans cesse. Bobo Bakajika capitaine, yo moko ozomona nde makambo yango ezokende. Nayebi te, bamabanga ya mwa suka esalaka bien. Yo oyebi kaka, esalaka bana poto bien, partout dans le monde esalaka bango. Bon, ngai yanga naloba yango mabanga te, eza baremerciement na bato baosoutenir nga ya liboso. Sans oublier, je salue apasa ye na omosalue lokwa na église Jires Kembo Jogo Ankilote. Tiningo osalue, osalue loboko mpena bakocomprendre ke non, pas dive eza na maboko. Sans oublier Jires Kembo, je salue en passant Pati Kembo. Ah, Pati Kembo le grand Jogo, napesi mbote pa Pati Samba Sambaleta, Laetitia Ngolo na mwana Popi na Londres, Angelos Ange, ma, eh, mama Angelos, mama na ngai, mama Angelos babi motema ya Dali Miracle. Dali Miracle, po ye moto asali bamiracle oyo nayebi ke nde na obima bepake ya Dali Miracle ezali. Napesi mbote pa masa na ngai Ronel Boman, Archange Mobwaka na Canada, l'homme capable. Yo wana na Canada mpe lisusu Roland Lubanda, masa na nga, bosoutenir nga. Bernice Odia la poupette grande, yo ozali ya motema. Napesi bino tu bambote. Oyo nabwaki, oyo nabwaki te, nayebi ke boza ebele, mais tonton Héritier Minimbu. Tonton Héritier Minimbu, et puis sans oublier toza mpe na Angolais, place toza Jérémy. Jérémy, Jérémy d'Angola, Jérémy d'Angola, toza na restaurant. Toza na restaurant ya mama Brinel, babi esika biloko abi elambana na na bandeli su numéro: plus 243 81 56 93 124. Bobenga, esala. Merci, chers internautes, c'était l'émission Zoom de Star. Chibaka, mama Pamela Chibaka la baronne, naleli papa. Ah, rade Pamela na kilo ya ngando. Ah, kilo ya ngando, premier ministre, premier ministre Blaise Ebele Mobobo Mobos, nayebi ke bientôt là na opesta. Ah, Pamela Chibaka, grand prêtre, mère la baronne. Pamela Chibaka la baronne, ye mo oyokende R10 les Foufoumières, parce que yo ozala so otala babiloko ya boye, osekaka. Donc babiloko tosala yango kaka mpo na yo Pamela Chibaka. Nayebi ke yo olingaka mwa comédie trop, parce que bino na mikili wana mwa stress, mwa mwa boulot, mwa fatigue, so ye olandaka mwa babiloko ya boye, esalaka bien. Et puis nde kaka R10 alobi, badédicace c'est trop dire, mais il faut remercier les gens qui soutiennent, bato basoutenaka biso, bato batikaka biso te, parce que comme aujourd'hui nous étions avec Dali Miracle, bomoni bamiracle nde esalami. Tolie kitoko, tomeli kitoko, malgré fufuniare aleki afufu apa mama biso tomeli. Omona ke Naza na verre na nga na maboko. Et puis toi là, Christian Ngoy, le paparazzi d'Afrique. Et puis pourquoi pas saluer Babi Motema, Dali Miracle, elle c'est Angélia, Angelos, Babi Mero asalaka bien, Mero babenge mikolo mama sociale. Parce que mokili la minute so kami te sima mpe ba maman. Hein, parce que tout le monde a kala mingi te Larry Clinton a aussi ma pouvoir faire maximum de respect, sans oublier toujours Pamela Chibaka la baronne. Mère bana baole la fin du monde. Christian Christian Balabala Balabala na minute. Nayebi te sikoyebi tunanga nini Christian tunanga nini Balabala. Christian Balabala wana naokaki pas trop, nayebi te eske asololaka bien. Bon, Christian Balabala na miniki, tala Oyeba nde. olobi na boyo oloba, réponse eza kaka yo moto okorépondre. Christian Balabala na miniki, namoni mopanzi ordi mputu check. Wana kaka muna yo Christian Balabala epo na nga te, tosukaka chez yo. Ndeka déjà nabengi Christian Balabala, akotisa nga agence, ayebi ke yo mpo ozwa. Biso tondimaka na mwa mpasi ndenge tobaki. Toujours de remerciement, sans oublier kilo ya ngando batombolaka na ndobo te, première ministre, mon vieux Roki Makota, depuis quelque part, vieux tona vie na biso Igelouville est déjà à Kinshasa, mon vieux Trésege Mouwalawala, Trésege Mouwalawala, Igelouville aza dana kin. Olivier Ndembika, mon pote depuis 001. Donc bato baza tellement ebele, Chris Musheni, Beni Sangala, staff tout, Dream Team mobimba. Oza tike Dream Team mobimba, Idrissia Massini. Donc sans oublier l'agence Exodis Global. Donc bosoutenaka biso, botika biso te, parce que bamosala oyo esengaka tose sacrifier kaka mpona bino, babino mpe bozalaka airement reconnaissant. Sans oublier l'honorable Osvan Mpaka ve na ozela kaka ti lelo, ti lelo ndenge olobaki. Sans oublier masa na nga Seda le tendancier, nayeba te nani aza na kati na yo mpo osala makambo ozosala. Manifeste-toi, c'est dans les tendanciers. Cette émission a été dédiée, chers internautes, à celui qu'on appelle, parce que maintenant, nous vivons son époque. Malgré il se manifeste pas avec, dans l'équipe nationale, mais il est parmi nous. Les années prochaines, il sera avec nous. Jires Kembo, cette émission, ça a été dédié par Jires Kembo, parce que babi Jogo na minute oyo, ah, oh, ser na biso ayemba, bakoyoka sango, bakoyoka kaka sango, parce que mama bien ezosalema lelo R10 palais ya bien, mais nayebi ke osalaka nde toyokanaki. C'est un joueur oyo soki aye ayaka na camouflage et puis il habite n'importe où te, n'importe quand te, n'importe qui te. Ah, lui, il est toujours babi na kati ya 5 étoiles, 5 5 étoiles, 5 hôtel oyo ezalaka na kati ya ville ya Kinshasa, hôtel du Fleuve, esika biso tozalaka, esika tonangeaka na ba Blaise Mobobo, Ramsia Gaillard. Cher internaute, bientôt déjà à Kinshasa, Blaise Mobobo babi kala mingi te, chaîne Congo Vibration na kati ya Kinshasa. Bandeko na bosani bakómo na bino, bolimbisa, po oyo eza bato basoutenaka biso. Ah, eh, babranli Malola ne lenzulu câble, Branly Malola, Branly Malola, rien à dire. Sans oublier Junior Bondo, Abi Jérémy d'Angola, Azada na kati ya Kinshasa, Docteur Kabongo. Ah, docteur azwaka biso soin po tozala mwa boyer mongo moni gentil en bonne santé. Joël Babaye, le cœur de l'océan. Sans oublier Gloire Motomosi, eh, na babelange. Donc l'artiste, c'est la famille, c'est la Dream Team. Mpona lelo tosuki awa, mais nde tosuka awa, aosisa ne fufu oyo kataka kataka kaka et puis tovide kaka na ndenge age bino mo bomona nde fufu ekatama. Tosuki awa mpo tovide katango, eh, na ndenge age. Donc bino mo bomona ku wana ekatami. Eh, c'est bon. Christian Ngoi, Chris Mouchene alobi dose.